Kombwa tata mwana pe mulimo musanto. Tata kisolo kele papa jalungana papa jangenda. Nani ngina kopona mama oyu mama Francisca soki soki olenda soko olenda ikobo soki olenda marketing corporel soko olenda ozali nani oyu karashika na yebi même pas oyo zo bengela ka bato ba bébé spirituel o ba kota kana direct soki ba ba ko ba mamo ba ndeka kana ba television soki ba chaîne ya ndenge nini wana izanga china est-ce que chaîne na yuza china même même les ozo lobaka na chaîne wana ozo loba soki soki tv soki nini wana oza même ata posete pone information na yo mama yo moto oza eloko te oza ata china te ngai ndenge na zawa soka na kamubali mbe bakanga miso na kuko jo mwasi ekola yute moni o ton disinjo to nyoso na ba poudre na ba maquillage o bimi ekola hein ekola na nyu makaku asali asali ba fond de teint. Oh, un d'abord, et l'obélina yoa nandemozo l'obéla wana, un vrai kimbongis akukuluba nandemozo l'obat. Ba peki siote, papa zakwa zanzambe no yosoki papa ki solo kele ya yonde, oza oblige ta ko force batoban jima papa zako, en toke papa ki solo kele, ozo yoka. Iluka oye ba histoire ya papa ki solo kele, yo yoka kote papa ki solo kele ba beleli ya na katia ba televizyon, na ba katia ba media dans le monde entier batoba zo l'obake, ya zo boma bato. Hein? Ba témoignage ba famille bazole la bande ko na bon déjà au mona biloko wana. Kimbongisi oyozo loba. Yo za munjimi ya papa zako? Oza munjimi ya papa Simo Kimbangu te. Mais biso to za bandimi ya papa Simo Kimbangu pon information na yo. Oyoki. Ko kanisa kutu te hein. Ba to misusu ba yo leki ko linga papa zako ke bandimi misusu. Bandimi leso bazo ganga ni comportement na ye. Yo c'est normal o sepela na comportement wana parce que yo sala ka marketing corporel pa ya papa zako. Même na lobeli na yo na so sonti na kanisi ya oza même mo beti ya ozali ballon o ba jouer ke na kacha entourage wana ya famille ya papa zako. O ya yi ya duo a beti bala petit passe a petit ba passe parti parti par la gauche à droite. C'est normal. Pour l'information, oh yo zo lubawane, papa Simon Kimbangu kangani njimi, basoda bazalawana, yo zavre l'ouputa. En tout cas, tu mens comme tu respires. Respiration na yo wana, mon nego respire ki wana. Nendongo zo babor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 , l'ouputa na yo isa kakandengi wana. Yoki. Li kambo, oh yo papa Simon Kimbangu kangani alobi, ma kambo, oh etali ye na libota na ye, na bandeko na ye etali kaka ye. Oyoki banjimi bazala na sima na ye oyoki pon information na yo oyozo lo ba, ba sécurité ba ba omunyo wana beko lo ba ba soda ningo bana biso za kambo so na soda telle époque ya ba papa jangenda bango tu omana ba soda ba yaka kaka pona ko nyoko la papa Simon Kimbangu ya liputa oyoki pon information na yo yozo sepela na bango parce que yo na bango boza pe kaka ndenyu moko. Ozomona la bazomona yo ozali na posé ya meme bangulu o ba o papa janduka na baki bangulu ba coach elanga ni bino boyo on est fort personne yo meto ko chika ka bino te elobali na yo wana ezali soni ozo sala ba buzz olingo yeba na mokili mobimba ke oza kimbongis oza no kuti kimbongis te dosso no to jwa kango za no kaka lesbienne est ce que nzambe akoko tambo na moto aza lesbienne. Hein? Déjà, il y a un barrage. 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 Tant qu'on a un talon de vos os, on a un barrage. Il y a un barrage. Papa Tobanji. Il y a un barrage. Il y a un barrage.
mais papa te obandi azana moi si na yo bonaka azana moi si na yi na bana na yi moninga na yo moi si o azana mobali na yo wana kino ko sepilisa yi soko zana le tonte ya kuluba makambo ya nzambe ya kino ko sepilisa parce que yo ndego za wana nzambe asala ko kuta takate umuni télévision na yo wana kutu bato ba kipaka yango te oyo zolo ba kiki solo ki papa ki solo kele ba fimbo ba omoni ba vane kola meto lobeli ba kutu ba lobali susu ningoma na bisesa la ba militaire ou bien ba policier ah papa ki tata ki mbako asala ka deja na ba soda na ye yali ba pied gauche pour information na ba scoute na ba protocole hein na ba da ba SPC pona lingoma na biso ezala bien protégé ezo senga bango te bango bakene ko bunda na est kuna kote bitumba ezali bazo luka bango kuna ti kote bitumba ezali bango bazo yaka kaka na lingoma pona ko sala discipline baba nanani ko battela baba nanani ko battela mboka bazo luka bango kuna ti yo soki lelo zo jo courage bana mutuno ti na makolo ezala soko zolo ba makama parce que bazo futa yo mbongo oyo ba futi yo wana ezali mbongo banjimi oyo zo belelaka lelo yo bazuba yo za elokuta yo mosala noko teka nzoto epi ozo baki mbongo so mwana baki mbongo moto babengi fwe kimbongisa teka ka nzoto na kanisi meme chaine na yo bimisi wana ba futi yo mbongo pono bimisa chaine no wana pono zukisa bana papa simo kimbongo toko kipa yo toko kalikilo yo parce que za elokote oyoki oza elokote ozali ngulu na kacha bilanga ozali tomate ya kopola ndi muzawa vrai bébé spirituel ezali ndeliyo kutu kutu bébé kutu te nani obota bi spirituel monte ozomona nani ose formé nani spirituel monte pona okoma bébé spirituel ozomona oza muuta oyebi origine église kimbongiste nyongwana ozo jo courage na yo ozo ya kuluba continue kaka na kombo ya papa kisulukeli wana akubimela yo ndego za wana akulakisa yo na monike yo yebiye biente papa ke so papa da soko yebiye kasozo lo ba makambo oyo zulu bate wana ozo yoka nzambe yo zo benga ki papa ki sobe me baba baboya ki bakabola lingomba baboya ki ango biso to kabona me lelo soki lingomba oyo e kabona po dane pona papa ki solokelo yo zo benga zako vutu vidi wana ni ye botaza a l'origine ya dega o esalem na lingomba lelo yo bana na ye oye bi kambo wana te ha ye mutasali dega wana o lelo yo linki lingomba e koma ko samba ba koma ko lobela ka lingomba na biso na ndenga mabendo le monde onche le ba mvola bazala ki ba kambo esala ki de botu news azala ko mona lingomba ki mbongisa ko luba ba ki mbongisa bazana mibeko makasi kuna me soko bali mwasa ki mbongisa nuko na nzela vrai mwasi mais de nos jours yo bona kate nyangwa na iko bimisa makambo to bala susu ba bala ka susu ba se mi bala li banda ti foka mo bala li gomba ya ki mbongisa donc na li banda kuna bana bilembo ya ya papa simon ki mbongo bazati ah bango pe na libanda kuna bakoko sale la papa Simon Kimbangu makasi konde quand même o bazana kata lingomba tala ndiko to salie ki tala ndiko to baby si lingomba yo mutozo le banabisi ba sécurité ba militaire quelle sécurité ba sala kawa sécurité ni o bati bakufa kana nkamba ah ba poison biloko wana ni wana biso tozo boya lingomba na biso zalaki bongo te mais awa ko papa ye moko alobi akobongisa na bandi kuna ye bato bazo zela abongisa na bandi kuna ye donc yo ko yaka kosala kabiso ba spectacle zanga tina te ya marketing corporel na opona to ye bake yo ozali mwasi ya ndumba ozali ngulu na kache ilanga tozana posa ngote esi to yeba na biso yo ate olobi na TV na yo wana tokalikila ka yo te parce que za tina te ozali eloko te ozali silipi pete oyoki mama ozali silipi pete kote ni kote okendaka okitisaka kaka omoni nyangwana oza na bilobela ya ndenge wana nyangwana ozoyaka soko omoni moto alobi okobi kofinga parce que ozali silipi pete ndenge oza wana batata mingi basala molongo mpona kolekaka yo komana passoire yoka sto na dossier na yo te kote mosusu ozali mwasi kote mosusu ozali mobali na mwasi tala identité na yo ngulu na kacha ilanga
boy ba yaka pona ba bunisa tata mulimo musando ku bunisa lingo ba ya papa mulimo musando okulonga te pona information na yo papa jangenda lubaki ba oyo ba ku bunisa bana na ye ko son charge na ba mokolo bana ne ba ko ganga akwaji omoni mo pepo ezo salamana ba mvala moto ba zo tele masoko ye ba ko te pona information na yo kote to wuchi eza mukusi kote to zokende kote to wuchi eza mulai kote to zokende eza mukusi soko ye bia ngote ko kanese te olongi ni wozo sepela ko longa nani ezali te mosala oyo ezali pasi mosala oyo ya ko bonde na oyo ya kimbongisi eglise kimbongisi a diferent na ba eglise ebele ozo ka meka ko sala parcours na ba texte elingomba le ba papa jangira ba yaki na kaso ko tali yango bi ko zala na bobo ko ba eh makamunde ezala ki boy papa simo kimba ko zala ki na ba soda de bazako benga ba armageddon oyebe bango ha oyebe bango bango mutu ba budaka independence soko yebe bango te onono papa simo kimba ko soka liga cha kimya na kata lingomba na ye aza ata na posa ya ba police wana te ozumu na ba umunyu wana tuza na posa na bango te nzambe ba kubatela ka yete nzambe akumi batela ka yemuko pour information na yo oyoki biso tozo bundela œuvre ya ba voilà tozo bundela patrimoine oyoki ya koko na biso papa simo ki ba toza na droit yo tozo mo na biso toza batu mususu mina pour information na yo toza bana ya papa simo ki mbango foye ba ba voilà misato wana baza ba tata na biso yo ku taka ta liste bango zalite oya le baki bana milimo yo zate. Parce que yo devoir na yo ezaka kapona ko baby sa ngomba pona ko bungisa milimo ya bato omoni ce qui balanti makamo yo loba ezata na makamo moko instruire ke na ngomba tete mo baby si mo bomisi moi si ya ndumba na kanisi kutu njoto na yo wane ba maladi nyoso ya mabe oyo ibali bakime na kango basi yo za nango parce que tant qu'on a zo tala yo ozana mulimo ya ikobo ikobo si la tayo na ndenge moko ezala kate yo ozana posa hein pona ko deliver ba ko tsona kacha maya sima pondo eno pona yo ozala deliver parce que ndenge oza wana oza vraiment ya kubunga na makasi eloko lobaka ezanga butuna makolo ezo sala kutu lokute yo bino boyo bokolela mokolo ya suka bino boyo bokolela mokolo ya suka donc ko yela kabiso makambo te lobaka na biso papa zako azali papa ki solokeli po de pona papa na biso papa ki solokeli na biso azali ki na ba comportement eza na papa zako te boyoki pona information na yo ba yina ka papa zako te biloko o ya salaka o ya salaka no bato ba sepela kana ngote po te yo soko ligi papa zako ka sute ya kayi parce que biloko aneza malamu te parce que yo olanda kana intérêt côté à papa zako pona simple saka yo posa ya nzoto mote sala ka yobongo tumoni donc mo limo na yo ana ekobo ngo kotsa ngo kota papa to banje e papa to banje ko kene na yo wapi yo za yaunde 92 mama yaunde 92 njugo ba sala ba bwaka donc mote ko joye azali lususu te yo wana ko komi ko nduka hein ndana ko ndukota yo omoni me mota ko ndukota yo azalite yo il faut nduka ndugu ya nzambi hein ke ni ko vana na nkamba pando no pono otubela ko tubela sala ba jeu de prière hein pono sokwama sokite pasi pona yo laisse bien o mosala babe ansili si bongo na kumba tata mwana pe mulimo musambi mbote na biso na lingi na répondre mwana mwasi moko aza na kombo Francisca e nazo sala ba recherche na yiba Yesu ki azali vraiment kimbanguiste oyo ya papa Mfumalongo. Est-ce qu'il y a vraiment enseignement à papa Mfumalongo, voire même à papa Dalungana? Nalingi na yeba.
Mais na kanisa audio nanga oyo na kotinda ngui pa ya ndiko nangai c'est sûr et certain audio oyo akoyoka ngai ekomela ye na matoyi na ye ayoka ndeko ya mwasi Francisca na kotala audio oyo osalaki émission mpona Papa Tobandi na vandela kiyo na itidia kiyo na monio na talio na ukinankele na makambo oyo zali kobimisa na munoko na yo na yuko mona ozali parmi ya bato ba changer physionomie ya église kimbangiste sur la terre par envoyé Simon Kimbangu point oyo alata liputa oyo akufaki na Lubumbashi oyo abandaki kozwa 160 films tous les jours pendant 30 ans d'existence na ye na boloko na prison ya colonial belge naibite soko sana age nini ndenge yo moni papa Tobandi c'est normal au décrire papa Tobandi ndenge wana c'est normal parce que ngala koko décrire muntu te azali diabolo azali nzambe azanani étant donné nga nazali rien na ibilo kuti. Donc, yo soki o décrire papa Tobandi ki azali diabolo. Alors, bozala ki na monde wana, yo pozali, y compris yo pozali. Parce que nga soki na tali yo ti na tango zo loba. Ti oui, bi la na tali nga bimeno. Mwana mwasi oyo aza mwasi moko sûr asalaka na balabala mpo nalingi kobimisa bagro mote soki nalobi osalaka na balabala vedi oza otrenaka na balabala olati fular certe olati fular ben wi basi oyo batrena na balabala balata mpe bafulara alati mpe jipe longue mais yo nazo mona yo kutu mukite na spiritualité osate c'est sûr et certain ozali femme de nuit ya mutu oyo zo défendre mais yebaka yango soki na kolata ebundeli mpona défendre papa Tobandi malgré ma kamona biso toza nango awa bitumba na biso tozo bunda nango soki na ko défendre ye parce que cause o ya papa Tobandi zo défendre ezali juste mais yo cause na yo zo défendre est-ce que tout juste était olembo la kabatu yo soki na kei musika na kozala vulgaire envers toi. Ce qui n'a le but toi n'est naïbi, mais vous, parce que naïbi envers vous. Ozala moi la mouke, ozala moukolo, ozala bébé, ozala ajini na koulobano, vous, parce que naïbi yote, pe na linko yeba yote. Parce que ti osala ki émission na yo, ti oza koloba papa Tobandi, ti osala ki dessin. Yo batu, oyo ba mona nzoto na yo basali. Y compris na batu, oyo bozana na bango na nkamba. Y compris na mutu, oyo yo zo défendre. Parce que mutu, oyo azali pour
na situation oyo tozana ngo ya bokabwani oyo étant donné que papa Siroso mutaza chef spirituel bongo mutu anazo défendre papa Siroso c'est kazana monde ya papa Siroso monde satanique et je l'ai dit. Et puis, ce qu'on continue comme ça là-bas, audio nao, l'oba au changé, au senga, nanzambe au sambe laka, qui au lingi la paix na église kimbanguiste. Parce que nanzana ba image na yu belé. Pour ceux qui n'ont lobby, n'ont pas pas tout bandit, à bande de chango, ou qu'on s'est suicidé. C'est normal que ça l'a eu le côté, parce que Boza va ivre, mais la canabino va diamba tout ça au lobby, que on mélie masanga, on mélie diamba, on mélie bilo qu'on y est surtout, il y a les amakasi, on l'a li pongo ça na suicidé. Mais mutu oyo azali correct akoki koloba makambo oyo kozoloba te. Contre mutu oyo azoluka la pena église kimbanguiste oyo azali asala na papa mfumo longo papa diangenda kunti. Mama suki mama sukumu na busa ni kutukombo nayo na ku individu lokola mwama oyo akinde kusala émission mobimba pona papa tubandi c'est incroyable mais vrai yebaka yango tata tubandi tata na ye ukumona kai mille familles oyo bapesa mbika la makambo oyo ya papa Simon Kimbangu balobi to kabwana te biso to lingi bokabwani te to lingi chef spirituel papa SKK a binisa sekele oyo ezali de toute façon na place oyo aza eza ya yete na ndenga lobaka sololaki na papa Mfuma Mbanza ezali mensonge place na yeza ya yete ezali ya papa Mbenza. Donc mama Francisca moya ngwe yelingai parce que mérité te eloba maka et j'ai honte de toi Sony naza komiyoka Sony na Paulina Sony. Papa Tobandi afinga ka papa Siroste. Mais aza contre ya makambu ya bukabwani. Oui. Mukini na biso tikali susu malamu te. Makambu zo le kan église kimbangi c'est exactement zo le kan ba famille na biso boyokaniza te. Exactement na mukili ou bien na mboka na biso. Boyoka nezate na est ouest kuna babo makabatu ba viola kabatu chaque minute makam ndenge na zolo babo au moins 10 personnes ba violer bien même plus bana mke na kati mi bali basi et yo la ti foulard na yo pa kuli poudre na yo osa ko loba papa c'est bon que mba unkanga ni nzambe soko kenda ka toilette ukomo na papa ski Simon Kimbangu ngo nzambe na katsa toilette nao okolala okolala kanai punition no yangwana na tikio